Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bote bandeko balandi pe matondo ya kosala confiance na magazine proche de Kinois Kin Live bansango na mukuse yango yo kokamwa administration Biden ebengi mbula matadi ekolo Congo démocratique ya ko renégocier na batomboki kati na bango ba M23 langage oyo ezali ya mokonzi ya mboka Rwanda pona ba congolais mingi etalisi complicité. Joseph Kabila Kabange azali invité na investiture ya président américain ya sika Donald Trump ebongisami pona le 20 janvier 2025 nsango o etamboli makasi na ba réseaux sociaux ezali ya solo to lokuta bokolanda yango na Kin Live ya lelo 16 janvier 2001 16 janvier 2025 24 ekoki wuta président Laurent Désiré Kabila azalaki assassiné na libaku ya mokolo ya kufa na ye misa elengelami jeudi na cathédrale ya centenaire protestant wapi motei révérend Nkwime Bibi Bikan akumisi patriotisme ya musée Laurent Désiré Kabila simako contrôle ville ya Kinshasa école des Afrika pe mokili toya kaliboso na bino pona otelisa manse tokutanaki nango ignorance. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique mbote bipai biso bozwami pona kolanda bansango ya solo na lokota lingala édition ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Agression ya ekolo Congo démocratique na Rwanda mapinga FARDC ezali ko répliquer na bopikiliki pe abotoli ba localité ya mutuya pe stratégique pe bayebi na ko neutraliser banguna ebele mingi penza na localité Nduluma na territoire ya Lubero na etuka ya Nord Kivu. Na réunion extraordinaire ya Conseil des ministres Lengelamaki mercredi na cité à Union africaine na bokamba mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo vice-premier ministre ya défense pe ancien combattant asalaki rapport ya bokobi ya bitumba kati na mapinga ya Rwanda na basungi na bango M23 contre mapinga ekolo Congo démocratique na koyoka gika bombo mwadi vita mapinga ekolo Congo démocratique ezali kosala réplique na bopikiliki kutu ba localité stratégique ebele ezali récupérer pe ba RDF M23 ebele babungi sibo moi na lokito ya masasi ya mapinga FARDC lokola na localité Nduluma na territoire ya Lubero na Ituka Nord Kivu kobanda le 7 kino le 12 janvier 2025 Tolanda Molobeli Ambula Matadi Patrick Mouyaya na compte rendu. Il est encore revenu sur la vaillance et la bravoure de nos forces armées de la République démocratique du Congo qui opposent des répliques énergiques et qui se sont soldées par la récupération de plusieurs localités d'importance stratégique et des pertes en vies humaines dans les rangs des militaires de l'armée rwandaise. Et leur contre-offensive se poursuit sans désemparer. Dans les Nord Kivu, il a aussi informé que plusieurs terroristes du M23 RDF ont été neutralisés par les forces armées de la République démocratique du Congo dans la localité de Nduluma en territoire de Lubero. Entre les 7 et les 12 janvier, nos vaillants militaires ont réussi à reconquérir après d'âpres combats la cité de Lourdes. Bomatina bokasi ya mapinga ekolo Congo démocratique ezali likambo ya esengo pona ba congolais mingi oyo balingi ete mbala oyo bitumba esi ya libela pe kimia ekota ba millions ya ba congolais bazali kobika na kokoso bazwa lolenge ya kozongela kobika ndenge bazalaki na kala tolobi tibokoyoka. Ekolo Congo démocratique ezali mboka o eza na relation malamu na bikolo ebele na molongo na lolenge oyo nde mokonzi mboka Félix Tshisekedi asilaki koyamba ba lettre ya créance ya ba ambassadeur mibale ya sika accrédité na Kinshasa ezali bongo ambassadeur ya Inde pe ya Russie. Na rythme ya fanfare ya garde républicaine nde mokonzi mboka Félix Tshisekedi akotaki mercredi na chapiteau ya Union africaine esika ebongisamaki pona cérémonie ba ambassadeur extraordinaire pe plénipotentiaire mibale ya Inde pe ya Russie baibaki na ko présenter ba lettre ya créance na bango na mokonzi mboka Félix Tshisekedi
ambassadeur Vadia Baya Jula Venka Darman ya Inde azalaki moto ya yambo ya koyambama na audience na mokonzi ya mboka. Ministre chargé des affaires politiques na ambassade ya Inde na Norvège azalaki pe assistant na haut commissariat ya Inde na Kandy pe consulat général ya Inde na New York na États-Unis d'Amérique. Diplomate indien asala pe na ba ambassade ndakisa na Moscou na Russie na Roumanie na Chili pe na Norvège. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ayambaki pe ambassadeur ya sika ya Russie na ekolo Congo démocratique Karl Chikaz, 66 ans, ambassadeur extraordinaire pe plénipotentiaire ya Russie, azali diplômé na relations internationales pe docteur na droit. Abandaki carrière diplomatique na ye na 1985 pe akamba ba poste ebele na ministère ya affaires étrangères ya IRSS pe ya fédération ya Russie. Akambaki pe ba mission diplomatique na Finlande, Canada, Maroc pe na Slovaquie. Diplomate russe azalaki pe directeur adjoint ya sécurité internationale ya information na ministère ya affaires étrangères ya Russie. Tolobi Thibaut Koyoka. Nangonga Mbula Matadi azali kosala nyonso mpona koneutralize banguna na ngambu ya este pe kopesa kimia na peuple congolais. Administration Biden esili kokamwisa ekolo Congo démocratique pamba te na nzela ya communiqué ya département d'État américain basili kobenga gouvernement congolais ya ko renégocier na batomboki kati na bango ba M23. Mikolo misatu yambo atika Maison Blanche, administration Biden et kamwisi ekolo Congo démocratique na communiqué na ye wapi a reprendre ba élément ya langage ya Rwanda. Na communiqué publié na site ya département d'État États-Unis d'Amérique, partenaire stratégique ekolo Congo démocratique, esengi na gouvernement congolais ya ko renégocier na masanga ya batomboki na molongo na bango ba M23. Position oyo régime ya Paul Kagame elobelaka mikolo nyonso na eleko ekolo Congo démocratique ezali kobunda pona bozongi ya kimia na est na tina ya kopesa population tranquillité. Communiqué ya département d'État américain ezali lokola kotuka ba effort ya Mbula Matadi o azali kobundela intégrité ya mabele ya mboka. Boyeba ete position ya gouvernement congolais na bosenga ya kosolola na ba M23 e yebani. Ministre d'État ya misala ya libanda Thérèse Kaikwamba Wagner asilaki ko rappeler yango liboso ya bapanzi sango sima ya échec ya sommet tripartite ya Luanda. Le Rwanda a mis comme condition préalable à toute signature et à tout sommet qu'il y ait d'abord un échange direct et un dialogue direct entre la RDC et le groupe terroriste du M23. Une chose que nous n'avons jamais acceptée et que nous n'allons jamais accepter. Cette page a été définitivement tournée. Cette ligne rouge, chaque autre pays qui se respecte n'accepterait jamais de parler avec un groupe armé comme le M23 et de lui donner ce degré de légitimité. Lokola État souverain, ingérence na ba affaires internes ya Congo démocratique et kondimamate. Tolobi Thibaut Koyoka. Joseph Kabila Kabange, mokonzi ya Congo démocratique ya kala azali invité na investiture ya mokonzi ya États-Unis d'Amérique ya sika Donald Trump oebongisami le 20 janvier 2025 ezali koya nsango oyo etamboli makasi mingi penza na ba réseaux sociaux ezali ya solo tolokuta tolanda na elema oyo. Mikolo moke sima ya annonce ya retour na ye na scène politique congolaise, 4e président ya RDC Joseph Kabila Kabange asili kozala invité na milulu munene ya investiture ya mokonzi ya États-Unis d'Amérique ya sika Donald Trump. Soki nsango oyo ezalaki kondimama te kolala kolamuka ba site internet pe ba page ebele na ba réseaux sociaux ezali ko confirmer présence ya mokonzi ya Congo démocratique ya kala na milulu oyo ezali rendez-vous ya ba personnalité influent ya mokili. Et salami ndenge nini Joseph Kabila o atika bokonzi wuta mbula motoba abengisama na investiture ya mokonzi ya États-Unis, première puissance du monde. Ba source ebele ezali kotelisa ete mokonzi ya mboka Congo démocratique ya kala
azali na boyokani malamu na ba homme fort ya président Trump. Baye bazali pene ya Joseph Kabila ba confirmer présence na ye na malongo ya bakonzi muke o babengisami pona komonisa elongi le 20 janvier 2025 na investiture ya Donald Trump. Très proche ya patron ya Tesla, pe bras droit ya Donald Trump, milliardaire américain, Elon Musk, alekisaki soirée moko na président ekolo Congo démocratique ya kala Joseph Kabila kozelaka investiture ya Donald Trump. Lokola bakoselaka mokolo makambo te le 20 décembre nde nyonso ekosembolama. Tolobi Tiboko Yoka. 18 ans na bokonzi Joseph Kabila sala eloko ya malonga pe mutuya te. Selon Thierry Mosenepo, PCA ya Sonaidroc oyo atalisi ete ebongi asalela mboka na ekotina ya sika ya sénateur à vie. Le Congo ne se criera jamais à l'étranger. Elle s'écrira ici au Congo, par et pour les Congolais. Je leur demande de cesser de considérer notre pays comme leur bien privé, où ils peuvent être au pouvoir hier, partir et revenir à leur guise pour réclamer ce même pouvoir. 18 ans à la tête d'une nation, c'est un temps plus que suffisant pour agir. Ce n'est pas en ajoutant 18 années de plus que les échecs d'hier deviendront des succès. L'histoire nous enseigne que ceux qui s'accrochent au passé et qui tentent de revenir au présent finissent toujours par être enterrés par la peine de l'histoire. Le Congo a donné un rôle à chacun. Certains ont été élevés au rang de sénateurs, une fonction honorable et essentielle dans la vie politique de notre nation. Servir le Congo, c'est aussi contribuer activement au Sénat ou dans toute autre fonction législative. Il ne faut jamais confondre la magistrature suprême avec un bien personnel ou un droit éternel. Nalobaki yango na ebandeli 16 janvier 2001, 16 janvier 2025, 24 ekoki Wuta Laurent Désiré Kabila, mokonzi ekolo Congo démocratique ya kala azalaki assassiné nantina ya komemia molimo na ye misa elengelami jeudi oyo na cathédrale centenaire protestant wapi motei révérend Nkwim Bibi Bikana akumisi patriotisme ya musée Laurent Désiré Kabila. Assassiné na ndako na ye ya mosala ya palais de marbre na commune ya Ngaliema le 16 janvier 2001, président Laurent Désiré Kabila azali kokoba kobika na mémoire ya ba Congolais. 24 ans sima ya kufa na ye, misala pe bolingo na ye po na mboka etikala elembo na mitema ya bayi Congo démocratique mingi penza na nzela ya maloba na ye o ezali testament ne jamais trahir les Congo. Pour na kopesa ba hommage ya lokumu na soldat du peuple oyo akaba bomoi na ye po na mboka misa monene elengelami jeudi 16 janvier 2025 na cathédrale ya centenaire protestant ezwami na commune ya Lingwala wapi ba membre ya famille biologique ya Mowei ya famille politique baninga pe ba congolais ya ndenge na ndenge batondaki na ndako ya Nzambe lolenge ya komemia molimo ya héros national Laurent Désiré Kabila o abimisa mboka Congo démocratique na dictature ya 32 ans. Mote ya mokolo révérend pasteur Nkwim Bibi Bikana Robert akokanisaki mission Nzambe apesaki Moïse ya komema bana ya Israël na terre promise na mission ya musée Laurent Désiré Kabila oyo abimisaki peuple congolais na dictature ya roi d'Isaïr. Pona motei bolingo ya mboka ezali ko résumer bomoi pe etumba ya politique ya troisième président ekolo Congo démocratique. Qu'est-ce que nous a pu faire? Car nous lors de la prise du pouvoir, on dit je prends le pouvoir, on va se faire comme ça avec lui. Après cela, nous ne s'est jamais mis à côté d'un parti politique. Le parti politique, c'est le peuple congolais. Celui où sert Dieu, qu'on vit dans le patriotisme, le nationalisme et le souverainisme, amour de la patrie, c'est sacrifier pour défendre sa patrie. C'est ce que nous avons fait jusqu'au sacrifice suprême. Organisé na fondation Laurent Désiré Kabila, Misa Ozala Kilibaku, ya kolobela misala,
Président Laurent Désiré Kabila Salaki Wanaye Nabo Moi. Qui restait convaincu que la vérité et la réconciliation entre le passé et le présent était une étape essentielle pour la réconciliation nationale à travers le droit national. Boyeba ete na misa o esalemi pona komemia molimo ya mokonzi ya Congo démocratique ya kala ata mokonzi ya l'État moko te amonisi elongi. Bourgmestre te, gouverneur ya ville te, ata membre pe ya gouvernement te. Tolobi Tiboko Yoka. Pona komemia molimo ya Musée Laurent Désiré Kabila na lokumu oye koka, ba personnalité ya ndenge na ndenge bakitaki na mausolée na ye ezwami na commune ya Gombe. Pona kotika ba fololo ya matanga na molongo ya ba personnalité yango Marie-Olive Lembe Kabila o na maloba na ye altalisi ete bakoko bakoto sa testament ya Laurent Désiré Kabila ne jamais trahir les Mausolée ya président Laurent Désiré Kabila ezwami na commune ya Gombe et yambi jeudi 16 janvier 2025 et tuluku ya ba congolais bayaki kopesa limemia na mokonzi ya mboka Congo démocratique o akamba ekolo kobanda mai 1997 kino janvier 2001 na libaku ya bokundoli 24e anniversaire ya kufa na ye. Ezali présidente ya fondation Laurent Désiré Kabila honorable Jeannette Kabila nde achaki moto ya liboso fololo ya matanga liboso ya kunda ya mowei pe ba personnalité ya ndenge na ndenge balandaki na ntina ya même exercice kati na bango Marie-Olive Lembe Kabila. Pesima ya kotika ba fololo ba personnalité oyo basilaki kotika nkoma na buku ya ba souvenir wapi moko na moko atalisi oyo Laurent Désiré Kabila azalaki pona Congo. Liboso ya bapanzi sango Marie-Olive Lembe Kabila atalisi ete testament ya Musée Kabila ezali pe ekokoba kotosama pona molongani ya Joseph Kabila Kabange démocratie na mboka ezongisima. Le testament de Musée Laurent Désiré Kabila est simple. Nous ne trahirons jamais le Congo. Vous savez, la libération du peuple congolais c'est fait ou se fera par lui-même. Eh bien, il faut se battre pour que la démocratie subsiste, puisque c'est comme si elle est morte. Et nous regrettons beaucoup. Laurent Désiré Kabila azali mokonzi ya Congo démocratique oyo akwesaki bokonzi ya Maréchal Mobutu Sese Seko Kukungwendo wa Zabanga le 17 mai 1997. Payé azalaki assassiné le 16 janvier 2001 na garde du corps na Yemoko sima kokamba mboka mbula misatu na ndambu. Tolobi Tiboko Yoka. 700 millions de dollars ezali misolo ekosimba etenia yambo ya projet ya botongami ya pont route rail. Mokonzi mbula matadi Judith Suminwa asili kokamba réunion mercredi oyo na ba expert ya RDC pe Congo Brazzaville. Na salle ya conseil des ministres ya gouvernement nde mokonzi mbula matadi Judith Suminwa Tuluka akambi mercredi liyangani ya restitution ya ba travaux ya ba délégation ya ba expert ya ba Congo nyonso mibale pona projet pont route rail. Mayangani oyo ezalaki esika ya kokabola makanisi na tina ya kosuka na boyokani pona bokoti na misala ya projet pont route rail. Ministre d'État ya infrastructure pe travaux publics Alexis Guizaro asepeli na bokoti na misala ya projet oyo ekosangisa ba capital mibale o ezali pene makasi na mokili. C'était des échanges techniques. Il fallait que les administrations fiscales des deux pays puissent se rapprocher pour harmoniser un certain nombre de points sur nos systèmes et harmonise les quelques points de différence pour que nous puissions mettre en place un système qui sera le plus favorable possible à la concession et booster les échanges humains, mais aussi les échanges économiques. Projet Oyo, ekolonga etumba ya intégration en Afrique centrale. Kasi pona kobanda misala, bikolo nyonso mibale, eyokani kotia misolo 700 millions de dollars américains. Vu les évaluations techniques qui ont été faites, les études portent la hauteur du projet autour de 700 millions de dollars. Mais il faut bien savoir qu'il s'agit ici d'une première étape. Nangambu na ye, Jean-Jacques Bouya, ministre ya aménagement,
de l'équipement du territoire rappé à grands travaux ya Congo-Brazzaville, atalisi ba étape etikali yambo ya bobandi na misala oyo koki ko salama na mobu 2025 oyo. Le chronogramme va se mettre en place au fur et à mesure. La question la plus importante aujourd'hui, c'est d'harmoniser la concession, qui va être à travers l'ensemble de régimes. Une fois la concession harmonisée, l'appel d'offres sera lancé. Yakoyeba ezali ete projet oyo ekotombola mimbongo to commerce transfrontalier na régional pe ekobongisa kotambola ya bato pe biloko na bango na sécurité nyonso kati na Brazzaville pe Kinshasa ekokitisa pe talo ya biloko. Selon ba étude, 5 millions ya bato pe 3 millions de tonnes ya biloko ya koteka ekokatisaka na pont oyo na mbula nyonso pe ekokoma corridor stratégique ya motuya po na région. Tolobi Tiboko Yoka. Koma kololo pango na $1,500 ya pamba kasi okofuta be $500 mususu ekolanda moke ce qui po lingio koma patron babus ya sika 00 km na ba moto ezali kopesa maya nyongo na président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kololo pango na suka ya sanza pe kolongwa na via kilocataire na Kinshasa, président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kololo pango. Na ba concession na ye, lopango ya 20/20 ezali na $1,500 ya pamba, kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage okozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga MPD, ba dépôt ya mabaya, ba dépôt ya ciment, ya batol, pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo. Ba forage ya mai pe mibange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona kosilisa chômage na RDC, président Ziko Mukanga ayena opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1,300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4,500 ya pamba, avance ya $2,000 ya pamba. Pe ba bis ya VIP ya transport na $30,000 ya pamba, avance $10,000. Ozwi bis ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na deuxième niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Ziko Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Ziko ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Tiboko Yoka. Parade générale ya Yambo ya police nekolo Congo démocratique pour na mobu 2025 elengelamaki mercredi 15 janvier na stade de martyr Wapi. Mokambi ya police nekolo Congo démocratique commissaire général Benjamin Alongaboni abengi ba policier ya kozala prêt ya kopesa maboko na mapinga FARDC o ezali na front. Liboso ya ba officiers généraux, ba officiers supérieurs na ba éléments ya ba différentes unités ya police nationale congolaise basanganaki na stade de martyr ya Kinshasa kolandisama na parade générale ya Yambo ya mobu 2025. Commissaire général ya police Benjamin Alongaboni a rappelé etinda ya police o ezali kobatela bato pe biloko na bango. Numéro 1 ya police na Congo démocratique ayebaki na libaku oyo kobenga ba policier na discipline pe atelemeli bizali mabe ya ba élément oyo bazali kotambola libanda ya mibeko. Commissaire général Alongaboni abengi na libaku oyo ba inspecteur généraux ya police ya kolandela ba policier wana po bazwa bitumbu, a encourager pe population ya kokoba ko filmer ba policier o bazali ko buka mibeko. Commissaire général ya police o asali constat ya bokiti ya phénomène kuluna na Kinshasa atalisi ete opération Ndobo ekokoma na ba grande ville nyonso ya Congo démocratique bipai ba bandi urbain bazali kotungisa population. Kolandisama na bitumba o engali na est ya mboka, Benjamin Alongaboni
abengi ba policier ya kozala prêt ya koyanola soki commandant suprême mokonzi ya mboka apesi mitindo ya kopesa maboko na mapinga FARDC o ezeli na front. Soki mokambi armée, mokambi mapinga en chef lokola ngo ba commandant suprême asengi na biso policier to kana koyika piko kosunga ba bazali au front ba soda et segeli to kende avec détermination. Ezali te ke kaka awa bomona commissaire général ngaye. So bito kene kuna ono na belaka kopakola ba pai te. Mandoki ba Rwanda baza ko simba yango biso tozala ngo. Mandoki M23 za ko simba yango tozala ngo awa. Bango babetaka mundu kanu na arrière te. Alors toko komona ba lokola ba extra terrestre te. Tozala na makanisi wana ngonga nyonso na tango nyonso kolala lokola kolamuka. Te lobby to lobby kuna ba koiko benga police ko interpréter main fort toko kende. Na défilé ya ba différentes troupes ya police nde milulu o esukaki pe mokonzi ya police na Congo démocratique asengaki bakambi nyonso moko na bisika na ye ya kokomisa message tolobi Tiboko Yoka. Ko voyager na mikili ya poto ezali soldé na agence de voyage Tour du Monde service na $800 ya pamba ozwi visa aux États-Unis, Canada, espace Schengen na Europe pe bipai na bipai. Kaka ndenge batalelaka Nzambe bayokisamaka soni te, ba congolaise na ba congolais oyo balukaka visa na nzela ya agence de voyage Tour du Monde service bamonaka mikili ya poto na facilité. Lokola ba expert na mambi matali ba démarche ya kozwa visa mayele na expertise ya TMS et pesi ba kinoise na ba kinois en particulier pe ba congolais en général et belé ba visa ya kokende na Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen pe bipai na bipai. Lokola na Tour du Monde service ezalaka un coup une flamme. Charlène Banza o asalaki confiance na TMS azui visa na ya Canada ndenge bozali komona na bilili bomo meseno ngulu ya kapela pentaba eliamaki sans plaignant lolenge ya kopesa Kinshasa au revoir. Ngapi na salaki confiance ya moto komia. Donc c'est sûr, c'est vrai. Lokola TMS asukisaka ba démarche na nzela te, Charlène Banza azalaki accompagné na ba équipe ya TMS na aéroport ya Njili wapi azoki mpepo pona kokende Canada. Tala ye na Montréal, bisengo na bisengo. Moto akosa yo te ndeko, adresse ya kozwa visa na facilité ezali kaka Tour du Monde service. Méga promo fin d'année pe ezali na $800 ya pamba okei mikili ya poto na pete. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Kasi po na ba réseaux sociaux, landa TMS na page certifiée po ba dongolo misu o bazali ko pola ebele a 0 ba komi ko sala nyamu kino na ba page Facebook. Ba komela paiement na TMS visa nde visa. Tolobi Tiboko Yoka. 18 présumés bandits à main armée, katina bango ba policiers pe ba soldats ya FARDC. Basilaki Kochama Maboko, commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba, a présenté ki bango liboso ya Bapanzi Sango, wapi a rassuré population était manso ebongisami po na koyeba kokoisa ba ebanso bazali kotambusa musala ya police pe ya armée na nyamu. Mingi kati na bakangami oyo bazali ba policier pe basusu mapinga FARDC. Na koyoka mokambi ya police na Kinshasa bazali kolandela makolandisama na kokotela batu na bandaku misusu pona déviation ya mission pe basusu misusu pona violation ya ba consigne. Totie maboko na groupe ya batu balati sokoto ou balati soit tenir police soit tenir armée, c'est pour se soustraire mais bazali au fait ba policier penzate bazali ba irrégulier ndambo ya bao bazali ba policier bazali poursuivi na ba violation de consigne, déviation de mission batindie asala boye olia sala patrouille akeko sa makama mususu. Ba policier pe ba soldat eux ba bengi postura batungisaka bato mingi bangonde basali ba enlèvement mikolo o na capitale ekolo Congo démocratique. Ba mususu bazali koiba bango moko ba misali ba motard mais objectif na bango koiba ba moto nyonso ya sika tango bazana moi ba moni baninga na bango na moto ya sika
na poko balateli bango za komba bamemi bango na 2h du matin 3h du matin babomi bango pe babomi tala mandoki na bango basangaka yango yango moni tozali ko poursuivre bango kino na suka lokola kokengela bato pe biloko na bango ezali mosala ya mikolo nyonso. Commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba a rassuré ete manso ebongisami pona kotia maboko na ba agent o bazali kolanda te nzela esengeli. A disposition ya liboso ezali ko présenter baninga na bango ndenge bakangami na maboko ya la police pe tozali ko déférer bango na justice. Suka na yango ezali bitumbo bango bakozwa oyo ekopesa bango koteama ya koyeba ezali ete minduki ya bitumba mitano ezwamaki na maboko ya baprésumé criminel oyo yango pe lokola ezalaki présenté. Tolobi Thibaut Koyoka. Bokono misu na mino ekomi kozwa solution na fondation Oila na nzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezwami na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya zando. Eloko na eloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolo biko na bokono ya mino pe ya misu ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba basalelaka ba smartphone pe ba ordinateur ezo salama na super optique esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi neti omati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya basorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te baprothèse ya baforme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma sali te super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live esuki awa tozalaki ne sengo ko présenter bino ngo bo meseno pe totondi bino botondi na kombo ya équipe technique et rédactionnelle sima caméra ezalaki Fabrice Sebengo botikala na kimia na bota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.